kolela wana songa na zalaki wana papa na nina beta batumsu makofi yo ole la pululu ki yo ole la pululu ki kolela ki na moni mosali ya nzambe moko abimi na mboka na ngai asambela pona ba comédien nyonso akanga liwa na ebisaki na bi mon frère félicitations loko yo sana makasi ya kokanga liwa kanga liwa ba comédien ba kufate o memaka biso na terre ya Bouddha o balusi biso na mabele yo mosali ya nzambe to baluka na mabele pe loko ekamwisa ngai na batata mikolo lokola belombe bazo baluka na mabele makambo o ya bululu ezali sumaka mwa nzambe te toki na luka nzambe te papa nina nzambe na abenge dingwe na abenga mormao moni na morgue nivo ba jeune fille bazo lela o ya ba artiste komedi na mituni mama yoka pesoni bululu oyo nyonso akanaka alobisaka yo te oyo nyonso asuela ko ba décision na vie oyo na ebotambola lisu elongo te papa bimela ye na douche moma nanu tokundi ebembe te totala bango totala état de santé na bango papa nazolela makasi likambala abengi ngai mosali ya nzambe bondela mpo na ngai na telefone bakolege bakininga oyo akoti kuna na maladi abelaki mbasu ata artiste komedie moko amonani te ata tozala na mbongo miete yo apesa programe amatanga papa apesa programe apesa programe apesa programe lité akanda. Bonjour papa. Bonjour papa Vincent. Mes condoléances hein. Oui, merci vraiment papa. Tu as vraiment un souci, tu as vraiment un passé. Tu perds artiste mon néné, artiste a pesa guna makambu ou a pesa esengo na mitema batu. Dès que batu bazo talayi bazo seka, dès que mutu moko za ki na souci moko na problème moko na kati ya motema na ye, tanga moni artiste pululu ayo ke sengo na kati ya motema na ye. Merci Ndenge Bozo Lela ensemble en Abisso. Voilà, chers amis téléspectateurs, c'est avec l'ité Akanda Neto Guanime et Michel Abisso Alelo, où je vais rendre hommage à l'artiste comédien Pululu Chico, monstre d'art, où à ce qui s'abisso dans la forme et tout. C'est-à-dire, Ngalo Nano, c'est plané, Mimi et Zalaki. C'est-à-dire, à jouer la Libo, il y a Kizeng. Mais si vous expliquez qu'il y a Kizeng, Bobebani. C'est-à-dire, si vous avez un Kanda Pululu, nanga o jouer rôle dans la ça théâtre benga ka ro kizengi mais anoro beba na batu na scène donc nanga o ça te je suivais même un truc là bien les et puis il aura suka ba sagi na ba mayonnaise na aida na macadam ya bazo bina na macadam zemba wera en tout cas hier je regardais ça ça m'a fait vraiment mal en tout cas moli mon pe manakimia tu continuera toujours ko mon aide sous na ba evro attirer biso belé na niveau à internet et puis pourquoi pas na ba to ba no sel ba dvd diti akanda souvenir nini ya mala mo garder ya pululu. Merci beaucoup. Ah nazo ka passe makasi papa li solo pululu ezoti nangana yemba nzembo moko na sepela ko yemba mingi pona domaine aliwa. Mokolo na kokufa, mokolo nga na kowa. Bana banga bakolela, libota ekolela. Baleki banga bakolela, nga sina keyo. Oh, oh, oh. Ah, pululu. Yamba ya kufa nanga bande konanga ya mosika. Tango bayo kete nga maladie komi pene yaliwa. Bako ya mbango, esi kangana jaliyo. Bako ya tempo balingi ete na abika. Kasi bako ya kowela biloko soki ngana we. Bawali mituka na mapango, babengani mwasi na bana. Bwale. Voilà. Voilà, merci beaucoup Lité Akanda. Nakoya mon émission au final la moment tout robi, Lité Akanda singo lobi ozana kanda. Liwa ya pululu nenge lekeli makano sine leki Lité Akanda ozana kanda. Kanda nozani. Merci beaucoup papa Vincent. Na siliki makasi pambate, na siliki natina. Mais na lobi boye. Naza mosali ya nzambe, naza kuluna te, me ebembe oyo tozwi turo yo papa, toko beta na mabe. Obeta na sone. Toko sila na mabe na makofi. Papa landa, ane oyo, eza ane o papa na ngayi, na yoke sengwata mukiete.
na kundi ebele na yoki esengo ya vite papa Vincent po niveau nga na kunde li bakunda ka bongo te papa Vincent na kufela ki munda ngandanga na ne oyo na kufela ki mindondo na ne oyo na kufela ki mundweri na ne oyo na kufela ki masamba na ne oyo anezo kende na kosila na moni mosali ya nzambe moko abimi na mboka na ngai asambela pona ba comédien nyonso akangaliwa na ebisaki na bi mon frère félicitations loko yo sana makasi ya kokangaliwa kangaliwa ba comédien ba kufate papa liwa ezanzela biso nyonso na vie ya mutu tangu to yaka na mokile sengeli mutu akufa bible zo loba soki nanu yesu azongite liwa ekotika la kokata te toujours liwa ko continue o memaka biso na terre ya Buddha o balusi biso na mabele yo mosali ya nzambe to baluka na mabele pe loko ekamwisa ngai na batata mikolo lokola belombe bazo baluka na mabele pona prière wana et ça la été artiste comédien liwe katana o mopanga moko etelemaki pona kokata artiste comédien na zo longo lango yo nani yo kendo longo la liwa te awa sikoyo pululu akufi seku sela biso pululu ti tondi mayoke yondo seku saka pululu wana nani wana ah papa tike sa ba bêtise na yebi bien na kotanga komune na suka trop c'est trop boni boyeko papa na ngai mon soki pululu akufi ya foti na makamwe matisi nga kanda eze bele makasi papa pululu zomo na pululu ayaki na idéologie apesi guna makambo ozomo na papa lolenge biso balite ya kanda toya apesa ke lengi na musala e pa yaki na style na ye papa eza na moment moko nga na baneko regreté pululu atikala ki isolé bazo ki paye li susute eza na makambo ebele papa na zo loba bien turo yo tokosuka mabe makambo oya pululu eza li suma makambo nzambe te toki no luka nzambe te papa nina zabwe na abenge dingwe na abenga mor mor fuba la kisabiso nani ya bomi ah papa tika ko yebisa nga biloko wana to yebisa nga yo makambo so luka nzambe yo luka pululu oui tozo luka nzambe bien sûr tozo luka nzambe singeli batwa misu mine pe batala te kolobateka tozo to luka nzambe te lobane bino bozo luka nzambe bien te parce que nzambe baluka ke kaka yo tika nzambe bo luka mutamu yo tika mukekele eke emokele yo luka kelamu mote ko baby sit place wana papa na baby sit yo luka dingwe na ideni na baby sit mais na lobi sikoyo papa tika ata yo moko papa babomeli o mwana liboso ya mibale ya misato na lingi turo to yeba. Pourquoi liwa isa kaka na ngam na biso ba comédien? Pose na ngesa nini? Toke ne ko tel c'est pas mormon, to pa edingwe, ba yebisa biso liwa na biso soke za na ngamba ba pasteur, biso to venger contre bango. Ba yebisa biso soke za contre ba musicien, biso to venger pour na bango. Pwesa la kate papa. Dite a kanda. Dite a kanda. Wabi na momo tozo le tozo solo la comé de bébé ba kufa na minute. Oui. Isna si solo ba. Wabi na momo to lo ba combien de médecins ba kufi na minute. C'est-à-dire y a bino ezo yebana makasi parce que boza bato bo yebani mais dis-toi que liwa eza pona mutu nyoso ndeto sula boye bato bazo kufa bato bazo botama soki bat na ngam na mino bato bakufi tozo tchango kapo bozali bato oyoyo boyebani mais dis-toi que liwa eza ya mutu nyoso lité akanda koloba te go no biso ne tozo kufa mingi foto luka mort mort to luka nani no wana monte ko na ke ne plateau bateke na ke no hotel sa pa ba fumu ba chef coutumier fo ba yebi sanga liwe uti na ntela nini et puis na ba ki saboye na ba ki saboye artiste et comédien nyonso papa na regete makasi hein na moni na morgue niveau ba jeune fille ba zo lela o ya ba artiste et comédien na mituni mama yoka personi mama yoka personi o lela yetangwa zala ki en vie o ba ne ko beta e karate o ba ne ko kipe ete na olo babwe na oche na maina muno kote pululu. Oyo nyoso akanaka alobi sakayote. Oyo nyoso azwela ko ba decision na vi. Po yo na ibo tembo la lisuwe longote papa. Bimele na douche. Moma na nuto kundye bembete. Bimele na douche yebi se na matanga na ngako lelate. Ba lelate. Boni weko papa. Eyo se la pasi makasi likambo. Bimela bango. Nga mutu na yebi siyo pululu. Bimela bango. Bimela bango na kata ba douche. Bozwe na lo yenge papa limisanga nga na linga kotanga ba kombote hein
de la mutu. Hypocrisie ça ma bé papa parti c'est comme des basana qui hypocrisie ma kasi. Et belé ba yaki wana ba ke ko longole be men ekuna. Na ben we binga muta benga ngapo e bisanga soki pulu la kufeza nani. Foi Patrice. Oui. Foi Patrice muta benga po bata koto ba neglija kangai. Bana lemba bazana busoba makasi papa. Basala krik na bango ya bana lemba. Soki likambo eza ba benga kangai te. Oko benga ngate par rapport a ko ngana mo sali ya nzambe. Osomona. Yama yo azawa na boy ko benga ngai. Moderu azawa na ba benga ngai te. Baby bien à côté dans la courée zate. Maïe bimakate. N'a pas d'informations ni téléphone et kangami. N'a pas de téléphone, il faut passer à Bengaï. Oh, pour nous, nous akoufi. Papa, n'a l'élan niveau mokono na l'élite. Mais n'a l'obi en autour. Toko kota ba nakwa nganga. Et c'est n'est l'élite talisa. To yeba. Yo pasteur. Yo mon relatif, vous êtes là, si vous passez à vous, vous n'avez pas de problème. Et puis, nganga avez un côté qui est yungulu. Tozo banda to yeba nani alia mundangandanga nani alia mindondo nani alia mundweri sadi nakosala cheni wana pona yasikoko sukisa epaya pululu mutu oyo alia batu wana nyoso na minute oto obwaka maladi yako tubela yo moko poto obwaka maladi papa zela nan ba comédien lobby tout le monde a un niveau cinquantenaire. Il y a des gens qui ont été isolés. Ils ont été isolés. Ils ont isolés. Ils ont été isolés. Ils ont été isolés. Ils ont été isolés. Ils ont été mascara. Ils ya pamba. Isolés. Ils ont été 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 mais ça vous ouvre papa, surtout on a moni Marielle na zolé na tombo qui na TV, na ni na panza TV na ngali kola Marielle. Bon Marielle, oh lele na likamunini, oh lele na likamunini, oh lele na likamunini. Et puis bon vous ouvre makasi, batu basé na posa nini, akote ma belle na akote na posa na bangwe kokisami. Pour lele komi nini, muninga zana sixe, vous ouvre télé ma boko. Sixe muninga papa lele komi zou makasi na mité ma batu hein, ok no sel muninga, telaka sixe na yo. Ba prolétaire ba salé lango zuwa ba yokina ngo mutema passe ba fina yo mais ba collègue no fo bazala social ba sunga yo ba soutenir yo na ba collègue ba kotiki mutema mabe papa yo yebi makambute hein o sa journaliste bo yebi makambute makamunga to solo lina pululu yo yebi ngote hein yo so na pululu yani pululu ayiki ko lukanga na ndaku papa ayebi singa lobi pasteur ba collègue nanga na yeba te na sala bango nini et puis e risqué e bembe pululu ata collègue moko ayate. Ayate. Ayate papa. Alors, et risqué ba yate. Ba on ne faut pas aller là. Ba on les layete. Ba on les lete pour na ba comportement na bango mabé. Ayebi singa lobi pasteur. Ngai na za na problème très sérieux. Ba collègue nanga ba benga nga li susuté. Na ningi na yeba papa au juste ça nini. Na tunié. Ozo mwa sa muninga lobi té papa na zo mwa sa muninga té. O bote na mwasa muninga lobite na bote na mwasa muninga te. Nazana mwasi na ngai ya ndaku mama bana otoboti ne bana nyoso. Ah! Natali mwasa pululu na television nga zone la lobite. Na leli papa na lobi ah pululu. Oningo kutana na mama Olivi. Kokutana ya suke katani. A lobi mama benga ki pou bakene kokutana. Ah pululu. Falo kutana na mama tatu rasuka. Ah, nzambe na ngai papa. Toko beta na mabanga. Ebe mba turo mtu ahosoka. Nzambe na ngai. Nzambe. Batu ba okufa. Oh. Batu ba okufa. Yo la komende ba kufa. Pululu. Ba kufa. Misu bat ba okufa. Pululu yo ka ngai. Oya luki mutune lala na se. Ngana okota bonganga. Yope bimela ye. Laki sa yeke. Mo, papa yo ka nebi sa yo. Mokufi yo zomona akufi na nzoto. Mene esprit akufite. Ako bimela. Biso pa na emisyon hein. O kamwe pa bimeli biso. Yango na lobi papa na kote na ngaba ndako nganga na vi ezale ya mukie. O no kota turoyo e suki sa bandako nganga nyoso nga na kota. Na ye mosali ya nzambe. Mosali ya nzambe na okanela yo. Na okanela yo na yo buke eglise nuna njini. Na ebisi yo verite. Na buke eglise na yo. Tro se tro. O samilisa biso. O balusa biso na mabele. Siko na minute o pululu akufi. Tene se kusalanga pululu. Boni bo yoko papa. Na obeta mosali ya nzambe yo. Non, bête ma cassie. Malé, mais qualité à Kanakita. Non, bête ma
kasiko papa na ngai. Kita lité akanda, kita kita. Les ennemis n'y en ont pas. Calme-toi, lité akanda, calme-toi. Chers amis téléspectateurs, c'est lité akanda. On est en train de rendre hommage à Pouloulo. Moutoula Moutaro s'exprimer. Na domaine naie mutoa mutoa okena na nenga naie comprenez l'ité à Kanda azo pesa message naie et les lui on a pe papa c'est amabe bon les la makasi mais bon bon ça n'aké ah toi les la muta kufi mbaninga mususu baza kuna baso bela photo que naka total la bande qu'on a biso baso bela total la bango total état de santé na bango papa na zone la makasi di kambala beningai mosali nzambe bon de la pona nga na téléphone ba collègue ba kiminga pona nini bino bozala kaka artiste et comédien. Mais muninga bo pousa na kaka soki muninga za na mbongo soki muninga za bonne santé soki muninga beli bino nyoso boponyoki na yoki soni makasi papa association d'artistes wana nyoso auto kanise na beta to kanise na beta atenise soki atenise soki atenise soki nini yangwana papa oya koti kuna na maladie abela kimbasu ata artiste comédien moko monanité ata to sala na mbongo miete yo. Papa, tu as un bon côté. Surtout 500. Tu crois que notre talent a été. Est-ce que Fali Mouta Koya Biki, c'est la vie sur Moutou? Fali, Oye Bissanga Monto, Pesak Nanson, c'est la yo. Attends un bon côté, n'envoie que sa carte. Nanson, c'est la Fali Mbangunaï. T'as la sonne, tu as un yoka. Eh, papa, trop, c'est trop. Et comme il y a un mot. Pour la météo, tu as un Dadi Kamba, tu as un peu de Bazo qui peut Dadi Kamba, la tête. Combien de films a Dadi a sali? Ayaka na tournage na yo. Ayaka na ba film na yo. Toi, ça l'a quand même gentil. Muninga beli, osoa ki $500, osoa ki $300, soa mbongo kine ko tike la pe muninga, asa pe na libota, asa pe na fami. Papa, natali ba piyesi msus na muni dadi ya gokonda. Talabo lingwa musala, sante za biente, ma se permettre akende ko tourne na ba ninga. C'est très important. Ba komedia tosa wapi, na beta ba komedia lembe. Non, bêta modéro, na ebi sou verite, na bêta modéro. Bon modéro. Non, bêta yé, non, bêta bangon yosu, non, bêta bino. Non, bêta bino. Boni bo yoko, trop c'est trop. Et comme ni nyango. Osa moukolo zana libandi, sali la pe yango. Oko sang sabana nyosu alembate. To tchambongo toke notala babeli. Boni bo yoko, et comme ni nyango papa. Papa, na ebi sa yo. To koufe la na biso biso artiste et comédien. Na ya na vanda kimia. Ya touro papa. Et c'est un ato kundali sou moutou moussousou. Pour niveau massacre est bêta. Niveau gaz est bêta. Niveau n'a provoqué des ogres. N'a bêta batouma banga. Moutou autoboka lissou jour en haut. Batouba ozonga n'a pas pote et makasi. Voilà, yo, c'est trop. Au bêta batignos. Pas makasi, hein? Oui, papa. N'a pas makasi. Place n'a obundoko sepe lo kumi sanzambe. On l'a pena moi mon baloyo. A obunda kitoko na longo la kabila manioso papa. Na sopi maya dongo dongo na nzoto na komi mousselu lu kanganga batala yo. Trop c'est trop. On l'a pena manioso. Na longo la manioso papa na tika ninga mama botanga yi. Na sopi maya dongo dongo na nzoto na komi mousselu lu. Wana bazobe nganga ngolo. Pasteur ngolo, lite akana ngolo. Papa. Tangu na koma kangolo ezala ka somo hein. Yuka papa na bakse loko. Na so bete. So do bundo sepe sabato. Papa, nanga mona yoka ke sengo na binzambe. Opese nga kalita bitumba bwe pona nini. Papa, sika na longoli bilamba. Tolo nanga mabele zo ningana. Nzoto nanga mobale zo ningana place na telemi. Na sopima ya dongo dongo, papa. Na odenda. Nanga... Hey, nzambe nanga. Na yoka na sentima bitumba. Posa na tika te. Na otika deini bitumbe matinga elengi. Hein? Papa, namo sali nzambe menaza yuma te. Hein? Il s'agit à Kobunda, photo Bunda. Hein? Papa Nangai, trop c'est trop. Merci na beaucoup. Fais ça programme à Matanga, papa. Fais ça programme, fais ça programme. Fais ça programme. Moutoua comme Alissou na morgueté. Oh, ça y est. Oh, sobe. Papa n'a su relève. Ah, papa. Tika non, ma fan, tiko papa Vincent. Non, non, pas si na motema. Programme Matanga. Moutoua comme Alissou na morgueté. Oh. Pour ça, na osa la autopsie et longona ba docteur na ye ba liwa na ye e uti wapi oya pululu na lobi bien sai pardon yo za patro ya artiste comédien nyoso o lekinga na mbongo mena makasi o lekinga ite na makofo o lekinga ite na lobi o cheki na morgue po na zalaki absent mende na loba na minito yo ko che suma ko na morgue ite e sobe ko che suma ko na morgue ite masumu ko che lisuli ko na morgue ite. Oh nanyo yo ya batato kanisa o jipe masamba ko chali sulo ko na morgete artiste comédien nyoso ko chali sulo ko na morgete na zuma kamnanga na maboko et puis na lobby boye na chebe mena stade
libanda ya stade tant na tche bembe lo yengete na tcha ba soda ba otale langa kaka oye lo nya modero a okota te bima oye lo nya nani ya mayo bima oye lo nya nani bima ba comédie ba okota te so comédie a koti esika soda ko ki bitumbate na laksa soda ke nga na mobali na bunda a soin landa programme o sepeli po tant na solo ba bilobela mbambo ngombe na maboko ezate po ba lobaka po za na mbongo ba autorité nyo sa tato mbongo ezate o ko ki ko soutenir oh dans cela là tu as le biba programme de ce pays au tel ambassade aux ambassadeurs ezate ton solo la kaka po na mutu likamunyo somo kile salami na liloba en plus na mo sala nzambe ba respecter si o beoke bandaka bangangana na na mbongo te papa na pe na transporter Isaac malobe bimi mais ko sa pe musa nango na baki siboyi suko stade alors loué aux ambonga té batou na monte na ni pesa ni mon téléphone pour batou batine mbongo to kunda artiste ozomon plus 243 89 78 37 29 famille boyo kangai na lobi plus 243 89 78 37 29 papa pour nous la zamo na commune kitambo Bana kitambo le loi comme système imoko papa ceux qui artiste à commune wana kufi au romona bana quartier baza na mbongo te baza ta na contribution te mais baza makasa ko wele bembe loko esa te kanga na mbongo te na wele bembe te bino pe bwana mbongo te bo wele bembe te e bembe esa na programme na ngoto ko respecter programme lo lenge zaleni bana kitambo lo yengete ba ventirite Koya na lirite ke o wele bembe. Osa nani? Osa nani oke no wele bembe. Mon frère, ma sœur. Na obeto na koto hôpital famille na oba o regrete. Na nina pesa sko ordre na famille. Famille a pululu. Famille a papa, famille a mama. Boyo kanga bien. Liwe zanzela biso nyoso. A koufi tro jeni po ba jeni pe ba koufi na mokilipe bele. Na yo ka moutu ta kota nda kwa nganga. Toti kanyoso meyo bi okenda wanganga po ba sohina na bomi ko miso ko mutako danda wanganga tenene papa biloko musuna lobaka bolanda kate eloko musuna lobina sakwiti na sakanda siko mama yo zolanda biloko ngana lobi ogwa ko inanga pamba ozomona ogwa ko inanga pamba to sali boye yo ke loko na so loba mutakenda wanganga mutwake nenda kwa nganga te pulu la tiki bana 5 Papa, je suis chargé à toi. Dès que tu es dans le ministère de la culture et de l'art, je suis chargé à toi. Je suis chargé à toi. Je suis chargé à toi. Papa, je suis chargé à toi. Attends, l'éducation, l'éducation c'est très important. Na kingasani ya suka kote ngana zalaka na terra simple au pepe kala bwaka eloko na ningina loba yango wana artiste comédien faites attention invitez bilobela bilobela za nini na yebi musicien moko ayemanze mu moko papa yo yebi yango ta biboye tango moto akokufa ba rezwe komie bele ba famille payo ba roulage babimi po ba diembela tango moto akufa ka makambo ndenge na ndenge ebotamaka elingi koloba boye atako yo sali muninga mabe akufi yeba yango mukolo moko epo kokufa na lobaka boye azape mutu azala kipe na mabe na ina mokili soki asala kiyo mabe moko songolo pakala oyo pe sona na mitema batu to na mito batu to na minoko batu batu bayoka faites attention vengeance originale c'est un zambe Ce qui te salue vengeance, il y a moi qui le fait attention. Et souka kamabe. Parce que moment yo salue vengeance, papa bolimbi c'est pour nous aga. Eh, mon a tei ma tei bien. Eh, mon gona tei libanda po. Mon iba bilo comme sous obiso tozo mela. Et boum sa kabiso pe rumba. Oui, au moment tei ma lobanzamba lo, yo zo bete ma sola banganga. Kasi te yango na lobite. Obedi. Mwana zo tei li lobanzambe. Mais si ka oe bata misu mine, sengeli ba mon eza ma kam na laite. Et si ka misu mine, sengeli toge nego talisa. Na ebite ma ben na soke za wapi. Kasi na ningina lo baboye. Mutu nyoso o ya sali mutu ya pulule kota na sama bele. Soki pululu aza innocent. Vajan sa nzambe zali. Avato kunda pululu e bele bako kufa na douche. Fete attention papa Vincent. Na kosuki sa makofi na nzoto na yo. Na ebi so verite. Kochaka temete na likamo na zolo ba. Toko beta na wa mabe.
Oza parent. Yo so balanga non na balité. Na tuka mwe kaka. Na lobi yo so balanga non na balaté. Faites attention. O inanga pama. Na lo babo epo na souki sa. Na souki sa, na bi bien na souki sa. Na ko papolo na ba inosa boko kamwa touroyo. Na souki sa boy. O yo asali mutu ya pululu elala na samba belé. Ata kwa kozala innocent. Ata kwa za innocente ezala vengeance en Nzambe. Pour Nzambe ne mouta ebi ko venge. Parce que na mokili soki mutu asali yo mabe, ki mele pa Nzambe lele pa Nzambe. Mais yo soko songi si mabe na mabe. Flèche aller, flèche retour. Faites attention. Yako lukanga mbang. Yako lukanga na za mosali ya Nzambe. Yako lukanga na bonde la pona yo. Voilà, merci beaucoup Lité Akanda, merci beaucoup na Bandeirona sur votre émission yo et toujours rendre hommage na Pululu. Moto na moto azo ko s'exprimer par rapport ya Musana Sala Kaiza façon de la Pululu bo tenir en haut le roi que non et pour na Lité Akanda sa baranement de compte donc prenez ça comme moyen na yazo le la Pululu. Lité Akanda tomi na suka ya show na biso ni no rôle ba na batutu batali biso na oetali Pululu. Merci beaucoup. Tozo lela ensemble elongo na batu nyonso elongo na bana lemba surtout bana lemba bazole la makasi ko le kanga pe na kamwe likamba ngo makasi pe bazoba loba na te pardon yo tu loba bana lemba o beta modero beta mayo wana bazaba yayo ko beta bango po ganye nini wana bazaba yaya yo ka so ko beti bango simba ngo na nzoto bilakeli mabepe zuyote na za mosali anza me bazaba yaya pardon. Toka bola mawana kimia kayeza na maboko na ngai po buzobe koti makasi papa oyebitangu to swaka mbongwe bele po to kunda mondweri ngana sepela kina lobite lokola mama ye aselete mondwelo za valeur tikato me mama kambo benti na sou na suka papa na koma na fikini na kuti bache de katafar soki babaka de tante koto bache instrument musique ya kitoko koto bache sika bache ka serkei na lobite bolingo o ba artiste ba manifester eza bien mongo we bi makipo ba kunda artiste e monani pena na miswa bato papa na loba ka boye ko kunda mutu toko lela mutu eza la kana place bazo lela ite suka ya makambo eza na cimetière papa mukolo ngo siko efunga na ya pona ye bandenge nini ba okene ko kunda mundweri papa mbonga transport ezate yayo yanga imonga transport ezate nga lobite lokola bakundie samedi dimanche tangu nakusisa koteya na kukende kuna na cimetière papa na ngena beta saisa imabe eh? Na nzambe mama na ngai bayana lolendo kuna na nangalema mituka mikie yo efanda ka deux personnes loko ngano na somba ngote ba sécurité ba king la ye loko batu ba sama kama benzo ka ba sama kama biente papa na koma na cimetière esika ba kuna mundweri loko mwana bébé photo ya mukiebo ya bacho balata kana kingo ba cheyi ngalobino ce n'est pas artiste boya za artiste te po muntu za artiste ba ko sala nde mwana te ne na lobite basa ba mikolo ba koli mutu elembi servo elembi bazo kokalisu makambu te pe bazo sa makambu na loyenge moma ke nzoto za bango makasi te nga moko na zuma makambu nyoso na maboko programme tozo linga to vana na fami po neti na minute o fami deja bake ba kongo bake ko talisa na za ko insister ko benga bango bo kende te to sala na un programme to vana na fami ne na ko pesa programme nyonso esika to ko tia matanga pe mbongo nyonso nga mutu na ko simba ezala ka pe boye ba pesi mbongo tokundi mutu oye tika li boke no tika na famina ye boke no soma mitu kasika pona ni boke no liye mbongo pona ni eh? E pio ko swa mbongo oye tika lakina matanga ya mutu sa isa ya li mbongo mutu aso mutu ko swa mbongo oye tika lakina matanga mutu oluko ko swa la mwasi na obiye otini mwasi na poto eza komedi me fopo isi sara bien ketan olo ba o sa isa ye sa isa aso mutu kana mbongo ya matanga mutu mongo te atini mwasi pe na poto na mbongo ya mutu mongo te bon les on di peut-être ko sanga ko yebe ya makambo na lobi voilà c'est très important voilà merci bon, beaucoup toza batu na suki sa papa dédicace de bato batali bon toza miko toza batu papa Vincent au moni esika mususu loba ke betsama ki libaku faut quand même peu ko s'excuser ko senga bolimbi si po moni na vie bakoko ya okanganga pamba mbongo akobimisanga ezate sala ka esthétique bakangio batakobimiso pe bazali nga ko ya ko kangisanga mutakobimisanga ezate esala ka pe kitoko te de fils masevo
jeune millionnaire, tour du monde, appellation bien contrôlée à Londres, Mayo na Koufeli. Patrick de Panama Boy, mon papa na Chaina Kuna na Paris, Awanga na Koufeli au Lobinini. Arlette Issoua na Paris, Fanny Mombo mère doublée na Paris, Dieudonné Mouya na Italie Kuna na Milan, Tata Pambola yo, Bibiche boucle d'or, Kingo Mwambi na Lyon. Merci papa. Merci beaucoup. Ngape na pesi ba merve na ngai na le président Kadi Mamou Kendi. Président Kadi Mamou Kendi Dani Place Azali Mbote Belé na niveau Dubaï wana en tout cas ba merve na ngana ba ba employé nyoso ya Winestar Cargo na niveau Dubaï na niveau Kinshasa puis na niveau Lubumbashi pourquoi pas na Dar es Salaam puis na Matadi donc bande retour au besoin la poste ne bozo qui nous sommes blo na Dubaï besoin la poste ya na Kinshasa agence César Moko Winestar Cargo faites nous confiance 16 ans d'expérience bientôt 17 ans et pourquoi pas Herman Ngumba les jeunes millionnaires Jigal mon ami de Dubaï Cheveru Muzango les très spéciaux du sénateur Adonis Ngambani, ba moto la mine et puis la chombele muntu mon frère, chombele muntu ba merve na opé ngwana et pourquoi pas na bandeko nyonso ya la babonné et à la voix du peuple. Merci na Dari de Wante sa pour la prise de vie pour la bandeko nyonso botali mission yo to koutani prochainement la différente chose na biso. Bye. C'est vrai que la classe est la différence, mais cette fois-ci, la classe en chair et en os à votre disposition. Et c'est là à travers le Flat Hotel Tenazia. Le Flat Hotel Tenazia met à votre disposition des appartements équipés de chambres et suites avec un confort moderne. Une salle de fête moderne pour toutes sortes de manifestations, anniversaires, fêtes de mariage, réunions et autres. Pour ceux qui adorent la restauration, il y a un restaurant VIP à votre disposition. Un nightclub pour les amoureux de l'ambiance responsable. Un service traiteur de renom. Et pour ceux qui adorent rouler en sécurité et en luxure, le Flat Hotel Tenazia met pour vous une location des véhicules des marques. Le Flat Hotel Tenazia se situe dans la commune de Lingwala sur l'avenue Kalembelembe numéro 256 à 2 minutes de l'avenue Libération ex 24 novembre. Papa ya borfelin. Bana bitike osunga bari Nanya ngwatele la Yesu akusa masoni Nanya ngwatele la Yesu atikala na pinzoli na misu Loboko nzambe koma gesika ya moto koko koma te Bisika mushua reza limité Loboko nzambe kota katina motema Ah Mobali aboyo tika ya kende Nzamba ko pesa yo oya yo Oya keia kende na yo yo talela nzambe C'est Dieu la émerveillé Et tant qu'on pèse yo ya yo Ako pèse pe ma kokibo Bo balana Ah Na ligo yem banangay Eza la déclaration Ezo ou tana mote mana yo Il est merveillé Merci Seigneur To yem babi sonye so Ah C'est la mo susute Na kola solo o belo la vie la vérité le chemin mosusu te seyo yesu zela o ekosa kate zela na yo bye batale na yo Sugava vev Mobiki si oyo Likola manguna nangaye Alongolanga Namamoko bayini nangaye Betatelo loba c'est avec assurance que je chante Je t'avec assurance Nakoyemba Yesu Yesu azali Lisungi nangaye Lisungi oyo esang Encore baye batale la yo Baye batale Bayo ki sa ma sonite Papa borfelin Sek Mobi ki si yo yo Libo so ye mengu nananga ye ye Alongo langa ye
Lisungi oyo esanga kate. C'est avec conviction, c'est avec conviction na koyemba. Yesu azali lisungi na ngai. Lisungi oyo esanga kate. Yoka. Il m'a racheté par son sang. Je le louerai toute ma vie. Lorsque je fus mort, il m'a ressuscité. Il m'a donné la vie éternelle. Qui d'autre? Yemba. Osikoli oyo liboso ye alongolanga na maboko ya Nganga. C'est Dieu là, il m'a arraché. Tala, je disais à quelqu'un, quand j'avais 13 ans, 12 ans, 10 ans, otali batwa bundi sangai, otali age na bango otali ngai, olobi naza fourmi. Mais comme j'avais ces dieux là, mon papa 50 ans, 60 ans, ba bundi sa mon a 10 ans, ba luka ba bomaye. Force nini moi noza ngo pa survivre. Ces dieux là m'a protégé. Ba missioni ba lobie. Ce qui passe mingé na bomo na yo. Mika katanezo tondana tanga nyoso tika mo kote. Le fait ya kozala na pema, le fait ya kozala na telmi bo mobali kitoko webi combien ba luka beauté, webi combien ba luka mabala, webi combien ba luka misala. Tala tai o nzamba pesio ba misuba osela ngoba opération. Tala même pour ça. Vous en avez déjà au commissaire. Ah, c'est Dieu là merveilleux.